Je m'appelle maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi edingo apaloli bango na ndenge moke te. Toleka. Shakira Keba, oza mwana ngai na bimisi soki oti mutu makasi nakokase yo ndenge nazokase baninga. Nayebi ata makambo ya ceinture oyo Corneille Chako efa azala président mpo aza président akufi te, aza mpe na kati ya fédération. Bango nde bapesaki nga ceinture oyo etake champion du Congo. Sikoyo ya mobali aza wapi? C'est moi la reine Shakira nde nakolonize kati na minute oyo. Ata boboyi ngai, boyebi ke bokokoka te, bokolinga kutu batyanga na bino te mpo na kobeta bino mabe. Oyo nga siboliti, oyo edingwe moto na ngenge, oyo batyenga na lipasa, oyo nani? Toza bandeko te. Shaki amutetela nga na mutetela te. Mais abi malgré siboliti ya noko na ngai na kobeta ye. Ome eza te, towelelaka kaka mokonzi mpo biso na mboka na biso dokoi mibale bakendaka kokila te, kaka moko siko moko wana kasi lokamba siboliti. Ah! La reine Shakira eyindaki ya koyinda oboya. Nous voulons savoir avec un champion local yo nani dit je m'appelle maboko ya Nzambe. Chaque jeudi, vendredi, samedi, dimanche et lundi di ah lobela bango. Nabeti bana mike ya bato ebele, bainnocent ya bato. Bozwa katie na babimisi lobi, boye kotia ye na champion na la reine Shakira champion du Congo, botie abunda na mwaka katie moko abimaki lobilobi. Bozomona teke bozwa koexpose bana bato mokolo oboma motu na ring ezali e. Ah, nazoloba, nayebi ke gouverneur ya mboka na biso azotala, bolanda émission. Bano botyanga na bango moko akufa, botyanga na bato bato oyo bato wana mike mike dia nabeti bango, bolukela nga neti bato lokola ba Shaki akutu yo kozonga na cuisine olambelaka bien, olambelaka nani Misa Bendos, donc olambelaka yo oyo na osala yo nasi na nabunda na mwasi te. Me mokolo wana baloba histoire akati ekotikalake siboliti nasi akanaki mwasi wana obe ndenge nini. Champion du Congo, c'est Edingo. Vice champion du Congo ezali Samson na Kananga. Nyonso batikali bayebi eloko moko te. Oyo aza champion du Congo, c'est la reine Shakira Kataleya. Ezali ceinture na nga, nasomba yango te, nasenga yango te, nafutela yango mbongo te. Ezali ceinture batiaka na mesa dépose. La reine Shakira nde abimaki. Donc naza na posa ya bato oyo baza na mbongo na mboka na biso batiela nga komba na edingwe moto na ngenge ya edi oyo biso nyonso tobengaka icône de la catch. Naza koassure bino na fierité nyonso okenda kobeta edingwe esali te. Shakira Keba, oza mwana ngai na bimisi. Yo général, yo naozongisa ozo banda lelo nayoka lisusu na nkombo ya général te. So nayoki na oluka ntina palais. Soki nalobi o nalobaka yo olingi osimba lisusu moto, nakozikisa yo. Kokota na nzela na ngai te mpo na ezoyinda, tomatisi baeskalier ti. Edingwe ayebaka ke atya ceinture yango age te, oza kope ceinture fo kotya yango age. Nayebi te soki adaye nango bie po asala nango nini. Na minute oyo ceinture oyo nga nayebi edingwe wana nga nayebi na ngango te, mpo edingwe na kobeto mabe nga nde nakosaki. Lokola ngai edingwe naza icône ya catch, soki bango badecevoir nga, nga mpe nabomi catch mpo fungola ya catch, secret ya catch, tout eza na ngai. Yesu nani? Yesu nani? Loba te.